Bonjour la famille, bonjour, c'est toujours Gilmas Nakachia, Chronique du Net TV. Merci à vous d'avoir abonné à la chaîne de Chronique du Net TV. Et à place à l'analyse, vous allez décider de vous abonner. Vous toujours partager la vidéo, vous liker, vous commenter, vous commenter les alliés. Ba abonné na nga ya kala donc bino ba wo bozala ka na pona ko soutenir nga na position nyoso a passa ba dadi ya kuza babe matundu na niveau ya France Joel Ndelo Irene Mabweni boza ebele en tout cas na pesi bino tu ba mbote ya trope merci na makam nyoso boza ko sala pona ko soutenir chaîne ya Chronique du Net TV son bo sepel na émission en tout cas bobo sana rate ko commenter ko liker ko partager pe ba tu ya sika. Bo s'abonner na chaîne oyo ya Chronique du Net TV et ko sala kitoko makasi. Alors lelo na lingina lobela ba vérité oyo bato bazoko ka koloba te tellement que presse na biso, presse congolaise, média nyoso ya Congo et koma na foutaise. Tourne munene lokola ino ya inosbi oyo azako sala lelo. Tourne mobimba. Bato bazako lobela yango te. Malgré grandeur ya inosbi, malgré ba actualité oyo inosbi aza nango lelo, batu bazako sala, bazako etoufe mupepe ya inosbi, bazako etoufe ba actualité ya inosbi. En tout cas, nga naza awa, pona ko bimusaka ba vérité ko lobaka oyo na banzi ke eza bien pona communauté na biso. Batu lelo, ezala, batu openda inosbi apesa ba interview, ba vesan. Ba Frank Stimai. Bango bazana ba chaîne ya minene minene foko lo ba vérité. Inosbi a pesa bango interview. Mais na grande surprise na za komona depuis Inosbi bandaki ko annoncer tourner na en Europe. Na États-Unis. Lelo Inosbi za na États-Unis. A beti na ba concert a danger, ba sold out, ba guichet fermé. Bazo lo belango te. Soki ezala ki fali, nde bazui penza tan ya kolobari. Ana numéro 1 aza danger. Ki numéro 1 obo lo belaka fali. Eko ememela yenini, epesa yenini. Ba o baza ko bimaneti ba le chèque, ba le dernier ba Inosbi. Me baza ko sala bikama ko leka fali ipupa. Inosbi aza musicien ya Congo. Aza pe na droit ya ko zala protéger. Aza na droit ya ko promouvoir ye. Aza na droit ya ko sala lepe marketing. Mais tellement que jalousie na haine etonda bino soit soki fali mutu apesa kabino ba code ya kolobela e soit ya kolobela ete na yebite menga na lobaka vérité fali mutu azana bato ebelo balobela kaye mingi mingi zakape bato basilinga balingaka na bango fali te tellement que babike ba waru bazaka bazoba bazaka mitema moko boye lembele baebi soki balobeli fali bato bakotala bango bakopesa bango ba nombre d'abonnés yango bakoma. Et le cognon se bat basala, fali, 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 fali. Même si fali a sa le loca malonga, te fali, fali. Et le cognon l'obara toujours. Un jour, beaucoup regretter ma kamboza ko sala. Mais biso oyo to lobe la kabatu, toujours ba vérité, to la katikati, toujours pona ko traché ba réalité. Tozo mona ba grandeur ya Inosbi. Ma kambo Inosbi a zo sala, nanou lelo na ki niveau États-Unis. Nanou Congolata mon côté a sala yango. Oyo mona ke azana mba preve oyo. Ko ezana kongole oya sala makambu oyo Inosbi azo sala na kongu na États-Unis ya kilelo ala kisabiso na ba preve image parce que fali abeta na Apollo abeta na 153 personnes 153 personnes bat bakota ki na sale wana 153 et puis ezana na, après 2 heures d'état bat bané ko kota ya pamba po akomisa na sa akokisa 153 bota la ka ba makambu bo sala ka pe ba recherche bino moko malgré makambu na nyoso Inosbi a yen États-Unis a beti sold out a demystifier ba Times Square wana ba makambu ba photo nyoso na batu bazolo belango te ba congolais conscient baza wana bazolo belango te nazo benga mabango lelo ba inconscient sika lelo Inosbi azo sala ba tournage na ya ba clip banani Cardi B Aza denge toza koyoka. Aza ezana ba ekipe oyo deja baza wana pona ku kosala makambo ebele. Bino bokanisi nani oyo press baluma kende ke États-Unis kaka pamba. Akende akeka kobeta tour bokanisi azoka tana yake ndeko tambola. C'est un homme qui travaille, un homme intelligent. Le premier pona nga na mona ka c'est le premier manager que les Congolais n'ont jamais eu na Congo afani pe na Congo. Mais azo sala makambo minene press baluma wana. Bota la bino moko, bota la nan gauche à droite.
Combien de managers tout mona et pas à Kofi Weira ba jibe ba fali ba faire gola. Ba manager oyo bazo sala makambu oyo mana presse baluma zo sala. Bazate sika presse azamu tu ya kimia alobakate azaka na Congo wana. Même makambu oyo azo memela ba contrat oyo azako memela Inos B. Na kebite sokotoza na musicien oyo azo ba contrat oyo Inos B azako zo. Inosbi abeti na ba Afro Nation, abeti na ba YouTube live, abeti ba place ebele ebele. Congolais oyo le premier congolais na âge à 16 ans, abeti asala tournée européenne. Inosbi âge à 16 ans, tournée européenne. Tellement que bambouaro bazaka bazoba ba yebite bo banda ko finga sika pona lobi ba vérité obino bo yebite. Abeta déjà depuis na âge à 16 ans abeta ba concert to mona ka ba Norvège ko ba Danemark wana abeta ngona âge à 16 ans. Les seuls Congolais ou abeta Vodacom superstar du bossa ba américain et puis basali ba vote na ba américain baza ko pona les meilleurs eza ba américain eza la ki nos ba pona ki ba makamu yo boza otala ba Vodacom na eza ba Congolais ba corruption yango bozo mona ba mission baza ko bimana ki Vodacom na baza elo côté puisque baza ki ba mibabaza ba fruit ya corruption mais nos bi aza fruit ya travail ba ekon ba ponie parce que ba mona ki musala et puis na age na ye wana soza ki na ba 12 premier congolais na age ya 12 beta tourner ya États-Unis wana falia za laki wapi les seuls musiciens o abeti a tourner a sali tourner américaine na age ya 12 ans soki 11 après Vodacom eza Inos B les premiers congolais o beta tourner na age ya 16 ans na Europe eza Inos B wana boko bolo babolo bate bolinga bolinga te ba vérité ya ngwana e boza ko lobela mutu aza numéro 1 aza so numéro combien botala kebe ba makambwana nyoso mutu lokola Kofi Olomide aza ko valider grandeur ya Inos B e bongo ba mushi ya mike mike lokola banati lokole ba mushi ya mike mike lokola ba fali pupa ba kolobani ba kosala nini mutu lokola Kofi Olomide le géant de la musique congolaise le la légende vivante, monument à l'obé la grandeur à Inos B. Un petit mou qui nous a fallu à déstabiliser Inos B dans les Cambonines. Ba icône loko la ba Jibem Pierre, ba zako l'obé la Inos B sa ko banga, ba parce que ba zako ye ba yoka, ba mona, ba tala ba preve. Et puis, ba tout loko la amike mike oyo, ba youtuber amike mike, ba zako ba yoko luki sa mbongo na YouTube. Bango bako déstabiliser Inos B na likambonini. Bako ka Inos B. Inos B aza mutu ya nzambe. Aza na etoile. Elo bako tu Joel Tatu. Zo ba wana pe. Andima. Grandeur ya Inos B. Oh, Inos B aza impoli, petit impoli. Impolitesse ya Inos B. Bo kompare na ba impolitesse na bino nani. Asala nani likambo ya mabe. Soki alobisa kafalite. Na gaz maweti. Na barobino. Ndia komi impoli. Et bongo soki boza ko lobela impolitesse soki mutu lokola ko aza ko respecter Kofi bozo lo baba ene Kofi Olomide za ene Jibem Pierre na za ene bawera son Ericho Atanabe ba fere gola baza ba ene ya Inos B soki yare aza ko respecter bango likamboni ni impolitesse boza ko tia wana bino bo boza ko benga Inos B impoli naka petit soki yare di soki nani wana ba soki ba maestro wana bino tu boza ba plus impoli ba très impoli par rapport à Inos B. Et si ka bolongwa ba éducation na bino boye ko étaler ngo pona ko lukisa mbongo tellement que bokoli tamuso na ba famille ya pauvre. Vi na bino boye ko bonga na YouTube. Sa YouTube nde boza tamuso lelo na babalabala. Sika pona ko maximiser ba mwa mbongo boza ko zo na YouTube, il faut bo finga ka bolo baka ba n'importe quoi ya mabe mabe ba campagne de déstabilisation ya ba campagne ya mabe contre une personne oyo atikala jamais ko manquer mutu respect ba vérité na yeso keza ko blesser bino etale bino le seul peuple oyo akokaka vérité te eza ba peuple congolais alinga ka ba pakola e mafuta ba kosa ye mais sika mutu lokola Inos B un génie auti de nulle part ayeko s'imposer a créé pe tempo na ye rythme na ye Afro Congo. Asali makambo. Bozo ko kaba verite na ye. Eraza koya na ba réseaux sociaux. Aza koloba makambo avec cohérence. Aza koloba makambo nenge ezali. Bozo ko sepela nangote akomi impoli. Paske aye ko contredire ba lukuta obo memi na réseaux sociaux.
Er mutaza koloba vérité, muta komi véridique na musique na biso, a komi véridique na ba propos na ye, boza ko traiter ye d'impolitesse. Tellement que boye bamba mo eza ko kotia bino na confusion, bozo ye baté nini nde ya bien nini ya mabe. Boza penda ba nyama. Bino ba waro boza elokote, boza mal, boza tellement mal éduqué. Nga na zolo ba vérité, puisque nanu bino ba impoli moko boye. Boza ko exhibe ba photo ya nana ketchup photo na ye mama beleza libanda bino boza ko expose yango na ba réseaux sociaux et puis boza ko fing a partir wana boza ko loba nikimenga aza soki boy bino boy bien que nikimenga aleki nana ketchup na kitoko na mulai na tai na forme na makambu nyoso mais bozo ya ko créer ka ba base kaka po bozo ba nombre de vie mais za na batu oyo ba kosoma kabiloko wana te il faut ko ya ko détoxiquer ba tuna ba réseaux sociaux ndé biso na zo ya ko détoxiquer parce que bino boza ko toxique boza toxique na ba message na bino soki botali vi nyoso ya Inosbi nzembu na ye na nini oyo mortel 06 eza na nzembu moko edie est-ce que tu me vois non mais travail là je vais trouver comment azana ba dip ayembi eza priere mobimba soki yo goloa yo soki spiritas yo mbwario boza mayele boyo kinzembu wana ekwedike bino ekopesa bino kutu courage ya koluka vi ba priere ba message ya motivation ezana ba album ezana album ya mortel 6 soto tiki pe mortel 6 bozongi na ba nzembu nyonso inosbi ya salaka ba nzembu o inosbi ya memela biso mais c'était génie banzembu nyoso eleki ba prédication kutaba denilesi banzembu o inosbi za ko memela biso eleki ba prédication ba pasteur nyoso ezala ba Joel tatu ezala ba tunasi soki Marcel bango tu ba ebi prédication te mais inosbi a memeli biso système ya ko éduquer yo pe ba pesa yo mobulo mobulo ozobeta mabe olandi banze nana meme banzembu nyoso inosbi za ko memela biso tina mortel 6 yoka banzembu Zelo mortel 06 yoka nzembu eza générique mais yoka nzembu musique da santé mais za ko pesa yo pe éducation za ko pesa yo toli soki yo ki nzembu wana malgré ko za ko bina nzembu za ko éduquer yo mais un homme qui n'a jamais fait de la musique mutu lokola fali poupa banzembu na nyoso eza ba mbete banzembu eza tout et tourner vers sexe et yango eza ka pona mbetu celui-là ndé bozolinga bo forcer batu kolobaza bon pendant que ba composition tozomona composition na ye eza ba composition terre à terre ba composition moko ezanga likolo na se ba composition oyo kutu ba pebe chanda ba leki fali côté composition nse bonini o fali amemela biso penza boyoki nsembo pena ayembi aidike mas musala ya fali za ko détruire et c'était destructeur za ko détruire mas population pendant que Inosbi aza ko motiver aza ko construire biloko nyoso fallait ko bebisa ayeko bebisa jeunesse mais Inosbi ayeko reconstruire jeunesse na biso ya Congo parce que il y a trop c'est trop fali il a détruit na makambu nyoso banzembu lokola un coup banzembu lokola service chéri ngai pesa ngai tuba ngai c'est ça biloko ya fali mais Inosbi ko loba mortel 06 boyo ka banzembu wana ozobeta mabe banzembo moko eza ko éduquer jeunesse eza ko zongisa jeunesse na nzila c'est ça est-ce que puis bolinga te boza ko finga batu el baza ko lobela mutu lokola Inosbi na minute yo na kilelo adversaire oyo akoki ko kokana na bo falinga bo tchaka eli kolo Inosbi ade ki fali na kilelo adversaire ya Inosbi eza fali azad jamais adversaire ya Inosbi mais Inosbi atikala jamais kozala adversaire a fali. Fali nda mitiaka adversaire a Inosbi. Parce que Inosbi a yebiye. Inosbi a yebike aza bien. Azo sala makambu na esa kofinga. Me bino fobo kreye ba makambu. Inosbi ache ba binini. Ba image na ba clip na ye. Bino nde bo bandaki makambu ya koloba ke. Inosbi azo tia ba takle. Atikala jamais koloba kombo ya mutu atikala jamais kobenga mutu ndeke atikala jamais kobenga mutu ntaba me bino kaka Inosbi asali bino nini pona ngai so na tena bino lobana mukuse Inosbi na kilelo aleki fali
naki lelo côté composition à l'équipe fali, naki lelo côté créativité à l'équipe fali, naki lelo côté motivation à l'équipe fali, naki lelo côté intelligence à l'équipe fali, côté mayele, côté communication inosbi à l'équipe fali. Na musika, na kana na musika, na musika à l'équipe fali, na musika. Nazoya kaka. Ba émission ezako ya eko tambola. Boko yoka pena ba vérité. Il faut ko lakisa batu. Il faut ko détoxiquer batu. Bo tondisi batu na ba lukuta. Bo rempli Facebook ba réseaux sociaux na lukuta. Mais komi tango ya koya na ba vérité. Vérité il faut l'Obama. Tournée inos beza toujours en cours. Bo somba boke ne ko soutenir ba na États-Unis, bo soutenir boko ma histoire ya inos bi avec bino. Boko mango elongo. Puisque c'est le seul musicien Oyo, monsieur Plain, le seul musicien Aebi ko egeye batu, Aebi ko kreye makambo. C'est Inos Bibo ke ndeko télécharger, payer, bo s'abonner na ba plateforme na ye, bo streamer ba nzembu na ye, bo sepelisser na ba position nyos. Puisque c'est le seul musicien qui nous rend heureux, qui nous amène une musique de motivation, une musique qui reconstruire la jeunesse par rapport à Fali qui est toujours en train de détruire la jeunesse. En tout cas, na sukele wa muselu toujours na challenge za ko continuer. Bobo sanate, ezanga mtu na bino Gilmas. Partagez, commentez, abonnez-vous. Ezanga toujours wana à la prochaine. Bye.